Nazole la voce camba, mamma, faccio lo dico già. Nazole la voce camba, quando ti Bana poto bana mikili hotel ya solo zalika kase moko na kichata hotel Pacific Hotel ezali na balabala ya kitoko kabamba wangata precisement na avenue Luvungi numero 146 na commune ya kichata. Kola la pe kola muka ezali kitoko, malile ezali kitoko, ba chambre pe confort, ba appartement ezali propre neti ka kozala mikili. Una colia cuisine africaine de cuisine européenne. Tout n'a nini, wifi est à offelé, ordinateur est à offelé, voiture paye à déplacement est ali. Kozanga te ole kakuna, soke ole kikuna, on ne jamais desi. Ba na photo, ba na mikini, ba homme d'affaires, ba femme d'affaires. Place Zaga Moron Hotel, Pacific Hotel. Una, la classe est la différence. Ekeyo! Je suis un peu plus de temps.
sawa na kati ya changu tomoni ba mama baza mobilisé pona kwa kierio awa na kati ya marché de la liberté toyebi ke ozali candidat ya bipo Kinshasa réaction ezani réaction na ngai ezali ke ya ike territoire oyo la biso ba mamburima te oyo eza changu ngai aza moto ya bandundu na kola na Kinshasa na mwana Kinshasa tolingi mboka oyo ezwa leadership asika ba jeune oyo baza na chômage biso oza ba self service tosala politique te maboko pembe na luka mbongo na mutoki na nga nayebi mpasi oyo baleki na biso bazomona nde bazoluka vie biso mpe tolingi tolakisa bango ndenge tolukaki vie bango mpe baluka ifo tocreye ba emploi tala ndenge tokomi biso tokolanga na Kinshasa ba parke yali ba nyonso ezali nyonso esila ifo tozongisela bango ba droit na bango tozongisa Kinshasa na population lokola nga nalobaki ke tokosala tokobanda koya bisika oyo bango nde baogere kini eza su teke kini eza gere na Gombe fo ezala gere oye na changu na banotable ya changu balobi probleme ya changu toresoudre na changu toke kote mosusu tovandi donc makambo nyonso fo eleka na peuple bango nde baza na voix bango nde bakoyebisa badepute na bango ke depute ndenge oke kuna bablague te o mbongo boye depute avote mutu te population bato avotai de badepute fo bayebisa badepute na bango ke depute tovotaki yo po kende kozwa mbongo ya bato te po ovote bato te depute okendaki kuna avote bavote baguverneur bato oyo baza kapable ya koyede Kinshasa biso voilà alors mwana mboka Claude Maluma tozali awa na kati ya changu tomoni osimbi bros tomoni osimbi lisusu olati gilet oyo ezoningisa mokili ça veut dire ke yo oya konetoye Kinshasa biso oyo eza symbole ya musala c'est à dire ke tozoya bablague te ngai navandi na poto nakoli na Kinshasa navandi na poto toyebi bisika nyonso tokoke oluka po tocreye misala awa toyebi bato bakopesa biso bamashine po fulu esila toyebi bisika oyo tokoluka basolution po bakamion bapompier ezala na chaque commune toyebi bisika oyo makambo ngai azoloba nayebi yango tokosala yango po toyebi bisika tokokozwa yango alors mama sengo eza nini na ndenge moke epangi na munu maluma ayekotala bino ndinga bwala ye ike papa na betu ya Kinshasa papa na biso papa na betu Claude Maluma betu mezolandi ake mfumu na betu guverner betu nyonso bana bandundu betu zola papa Claude Maluma sambu yende bongisa betu bwala yo yina betu nyonso bampangi ya bandundu betu suteniri papa Claude Maluma kombo na ngai chansa aloni bayaka na sepei na fe na ngai honorable eloko alingisi na bana tiangu biso toza na posa ya mboka na biso toza na posa ya bavie ya baposi ya bato te toza na posa oyo abi ya biso oyo ve ayepesa biso tokozwa vesale nao leloko te bango baza na eloko bayeba kosalela oyo aza o muluba o mutetela toza bato mo me tosala eloko mo moko nalobi yango lelo naza na kanda ya koleka bino nyonso awaalors mama papa mbote yai mpangi na beto mosi ya bandundu beto mebu ya tribalisme yai ke mpangi na beto amekuisasa mobosi yatu Kinshasa Kinshasa kesamu na beto mosi beto ya mana mbote nyonso antaki abomisila beto Jean Claude guverner na beto etme ndima yandi maboko pwelele lupe mashua lupe mashua Claude Maluma ye mutu amema wenge muzika maison mare na poto bino antaki ba jeune message na bino eza ningi mpona Kinshasa na biso ezala a l'émergence biso eteke ba jeune Kinshasa na biso ezala bien tolingi makambo ya bien mpe ezala ve toyebi ye banda kala oyo ayebi ye te me eza na baoyo bayebi ye asalela biso mpe makambo ya bien eza te lokolake bato misusu baya bayiba basala makambo ya mabe basali 18 ans yango oyo mosala malonga eza te salite eza partout soko otali na nsima liberta wa salite pascal parci parla nakoki koloba ve topesi yo pouvoir merci alors ndeko nakomona apiage na sepe mpona papa Claude Maluma
Azamo na tchangu a soto voter to soutenir pour asala biso ba F na tchangu a batali boso bazo pouvoir a basala biso le côté bagoma ki ma commune likolo to na besoin nenga bimi na tchangu a mo na tchangu asa ma magitoko na ville oyo. Merci. Alors mama mbote merci réaction de rosa la nina ndenge ndeko ya bino Claude Maluma aye kota la bino pe aye ko fana na bino ko so na bino. Ah, papa Claude Maluma, asa la biso makambo kitoko, biso tolingika makambo bien salama. Azui ba va ya sir, asa la pe makambo sir. Ako sa biso te. Alors maman, Robaxani. Ngana zane loko olobate, na pese ka longonya longonya, biso nyoso to soutenir papa Claude Maluma, akende liboso ndeto poni, nzambe pa poni, a ume la yende kana sikre na biso, ndeto poni. Alors yo Robaxani. C'est le stepin papa Claude Maluma vraiment. Claude Maluma. Claude Maluma, depuis le soir, tchang vraiment. Moussala et mon vraiment, tout ça, on a posé Moussala. Moussala et mon nana, député, vous n'avez pas parlé, on va voter papa Claude Maluma. Vous avez peine à prendre. Député provincial, si tu es député provincial, il y a qui te vote à Ribango. Il ne peut pas voter, viens à Bissot. Si tu es au cause à Bissot, je vais constater. On a changement, on va voter, viens à Bissot. Donc, tu as la vie de la commissalité. Député provincial, tu as la salle, donc, tu as la salle. Claude Maluma pour voir que pour abîmer bon c'est la mission Boka. Toboi ma kele le obo na boe ba voter na mission de voter qui bango. Y a moi un message na tini. Le grand leader de l'opinion Claude Maluma, tu comprends qu'il est souka. Le reportage est sur Mkola Lelo. Na monde ma maman va se mobiliser, bazana souci na yo. Parce que Toby le peuple d'abord. Si go er yo kota la kati ya ozala gouverneur ya Kisasa. Pour réaliser bango nini parce que tchango ezana courante kulu ezali makasi. S'il faut qu'on zéla li malamu te la mokali lumière ezate bazana la chômage. Jo rebaxe la bango nini. Pena Kisasa mo. Omoni Pacho biso to sali be preuve en tant que privé. En tant que biso moko to créé misala déjà en tant que biso to sana na l'état te. Oezali, ngana za muta bandundu, oeza territoire na biso. Donc bandeko nanga 80% bata bandundu baza awa na tchangu. Bandeko ya papa nanga, mama nanga bavanda awa na tchangu. Donc to bandina nukotala bango. Kwa ke na Congo toza uni. Oe na zui vice-gouverneur nanga aza muluba. To sali yango pone poto lakisa ke toza bo moko. Baza bandeko nangai ba congolais il faut to sala pour na ba mama le kinanga ba tata mwasi nanga ba papa le kinanga ba cousin nanga ba fana na kingasani na masina. Donc faut to sala na ba gouverneur ba yebi passe ya population ngai na sala saka misala na population ba to ba sala repa nanga baza population na lingaki ko sala politique te mais na français ba lobaka soko garder silence na ma beza ko sala ma oza complice na boy ko sala complice na lobby ke na ya. Si la situation est député provincial, il faut que bango bango. Il faut bango les gens soient en train de se faire. Il faut que les gens soient en confiance. Bango peut pas faire un changement dans la ville à Kinshasa. Je vais vous à très bientôt. Engaye pa na poto bana mikili hotel ya solo ezali kaka se moko na Kinshasa hotel Pacific hotel. Ezali na balabala ya kitoko Kabamba Wangata précisément na avenue Luvungi numéro 146 na commune ya Kisasa. Kolala pe kolamuka ezali kitoko malile ezali kitoko ba chambre pe confort ba appartement ezali propre ndeti kaka kozala mikili. Cuisine africaine, cuisine européenne.
nanga nini wifi eza ofele ordinateur pe eza ofele voiture pe ya déplacement ezali kozanga te oleka kuna soki oleki kuna okozala jamais desi bana poto bana mikili ba homme d'affaires ba femme d'affaires place ezaka moko na hotel pacifique hotel kuna la classe ya différence ekeyo